Vous êtes comme des morts vivants. Morts vivants, parce qu'on ne tient ni compte. Il y a la population là, il y a qui combien la famille, on ne sait pas combien de morts, parce que sur la maquilobi, et puis après ces morts, est-ce qu'il n'y a pas de mesure? Ingeta, peuple congolais, na ye poto miko solama muke ba makambo zo le kebele na mboka na biso na Congo. C'est vrai que balandi na biso moi mikolo zo le kebele tozo le kapena ba makambo ebele zo le ka plus rapide na mabele ya Congo. Na préféragi na ya quand même na meka ko solo la muke. Donc to kota bandeko, merci ndeko. Ale dongo Mobutu, merci pour notre mutali boso mapamboli. Namboka na yo epai ozali epai ezwami yo vraiment ezali sengwa mingi to meka koya ko solola mo muke makambo ya Congo na biso parce que l'heure est grave dès que to mesana koloba que l'heure est grave. Peuple congolais, moi il y a mingi ya koloba ezali parce que tout le monde va aventure et comme il est dans kati ya mboka na biso Congo, bien que tous en confinement vraiment tous sengi to kota vraiment to me ko partager ezaka masolo ya mboka pona ko bakisa boyebi na ba servon na biso. Merci ndeko Simon Masamba ko kota au côté libiso, merci ndeko Tingi vraiment MKDL, merci beaucoup. On a okota na bino poto me kosola makamba Congo. Tozomona makambo zo leke belé na kata Congo. Toye kolobela makambo ya bundu ya Congo, oya ne morantemi. Toye kolobela distraction oyo linge kota entre baser na biso ya Kasai na peut-être baser na biso ya ba Congo ba réclamer. Vuluzi kimbango losako ingeta parce que makambo Congo so biso moto lobela ngote mutaya lobela biso makambo Congo azalité. Donc il a fallu pendant un moment donné, tu as rebêté ma solo à Congo. C'est vrai que tous les journalistes, et c'est vrai aussi que Bissopé les sous bande Koba congolais, Tobani Koloba, vraiment ils ont la complicité dans le monde pour le peuple congolais, tout peuple africain, ils ont ma casse. Donc il est temps vraiment tout ce qu'on soit entre nous, tout ce qu'on bunda entre nous, tout ce qu'on est entre nous. Tout ce qui peut commis la kisana entre nous. Donc tant vraiment coquille que bisonio sont vraiment tout ça maboko dans ma camotelle Afrique. Tout le bela vraiment ma Afrique pour bitumba on pende salama. Nego voulu si kimbangu lo sako na yo vraiment peuple congolais to kota to miko solo la. Makambo ya ba vaccin o binomo boyebi to solo bela yango boyebi ba plan nyonso ya ba to yokola peut-être dans ma classe, dans ma religion, dans ma Bible, là, tu as comme se manifester parce que moi, je crois que tu vas dire on dirait ça, moi, le kuta. Mais au fur et à mesure, tu as poussé, tu as remarqué vraiment que on dirait dans la Bible, les autres qui sont nés solo. Babi, mon livre, 666, c'est comme se manifester. Et tu as remarqué que non, mindele bazo biso na bololé na bango quoi, babilanga na bango. Donc, coopération na bango ezali baya en Afrique. Babo maka, bayi baka, basalo bon balingi bachaka biso na distraction entre nous. Toujours se semete ko ina nezali na Afrique. Mais ngana congolais na epna ko ba mingi pona mboka na Congo lisusu. Ba africain pe bien sûr ba ko profiter nango. Poto me kavina ko solo la. Pona ko banda vraiment le sako na bande ko nso bokoti na moni bino. Le sako vraiment to me ko solo mamba Congo. Kaka na ko solo la boende to ko zana boyebi pe to ko yeba manga mebele pe to yeba nen to ko tambula. Peuple congolais oyo ezali écho de la résistance. Donc, tout ça là, et loko pour nous solo à Congo. Vraiment, c'est un peu pas si. Tout va dans ma commande mouanansemi. Vraiment, ma commande mouanansemi, bande konangai, so bolandi ba vidéo nangai leka. Nazara contre type wana mouanansemi. Parce que Hermogo a kenaka trois côtés. Hermogo zwana ba masolo netike, biso ba Congo, foka ato so indépendance na biso. Biso toyebi ki Zaïre wana kotama wana ezalaka eloko moko
to koli nango to zalaka tata bomoko mama bomoko mboka peka moko ekolo bomoko alors tant mwana nsemi azoya na ba makamune wana biso to bana mona ngote moko net pe to zo mona open net faux to zo fâchele écoute que pero lisu ba geni na zo yela biso mais au fur et à mesure ba makambo ngo to zo mona ezo yaka makasi to komo comprendre pe ba makambo ebele ya wana moni lelo na ngai pena ya to mi ko sola makamande mwana nsemi c'est vrai aza moto yo aza Congo parce que faut to ba vérité ne mwana nsemi aza Congo ya ba Congo mais selon ma recherche aza pe na barrière arrière grand-parent na moko na ye aza un peu suspect mais koya tie pa na ye moko c'est un Congolais mais barrière grand-parent na yo ya kalakala wana moko aza un peu 25% suspect ba côté peut-être ya babomina biso mais ye moko ne mwana nsemi ne grandi c'est un Congolais ana makila ya ba Congolais to inaka ye to tolobelaka mabe na ye na bamakambo mosusu mpo badelire mpe ezali aza moto kaka ne biso tozali mpe tobungaka me bandeko na ngai tomeka lelo kotala na likambo ya mwana nsemi moke nde mwana nsemi c'est un Congolais nde mwana nsemi abandi kobunda totala baperiode oyo kimbangu babundisa ye na ndenge baboma ye bakipamfita bamama Marie me botala mpe lisusu likambo ya nde mwana nsemi ndenge azobundisama bien que na ba jour ya lelo oyo akendaka mo mukabi ma libanda ya carré mais bandeko na ngai to me ko raisonner bien pour na nde mwana nsemi ba bitumba sur le terrain na kata Kisasa azali peuple Congo na lobi bien naza mutu ya nde mwana nsemi te do naza mutu ya personne naza mutu ya nzambe mais naza Congo to me rappelle autant na ba idée ya tata na nde mwana nsemi atangi abotami na Congo atangi na Congo azali na expertise moko ya makasi ne mwana nsemi atangi vraiment scientifique moko ya bien losako ndeko Joseph Ngufulu vraiment ne mwana nsemi lelo oyo po moto abima na Bazaïr abano sala ba dégâts bato bakufa moi je crois pas que azali boma pona kokoma tina niveau ya kobomisaka bato na Bazaïr bandeko na ngai na ozongisa bino kaka mwa muke likambo ya Île de Mateba. Île de Mateba oyo papa Tshisekedi wa Mulumba alingai kotekisa na ba frère hospitalier. So bozo ko se rappeler lisusu Île de Mateba. Oyo papa Tshisekedi wa Mulumba alingai kotekela na ba frère hospitalier. Ba corps na bango ya ba bizo ba yaka awa wa ngindaka bali bateka Île de Mateba oyo papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba a dénoncé na PCP Mbote tata ya résistance en passant. Vraiment bandeko na ngai Île de Mateba ka wana yango bimisa ba problème pétrole o e panzana na kabinda tina Pointe Noire source nango eza na Île de Mateba pa na biso na Congo. Papa Tshisekedi wa Mulumba bunda na bateka yango esimba te albibo akene koteke pa na ye na kanisa yango ale sala ke makambo ya baka mona sapu et bima o baboma na kuna et pas na biso le kate na ba Congo Île de Mateba teka mate mais Île de Mateba eza na diamant eza na pétrole o ezo kene na kabinda na Pointe Noire na Congo Brazzaville o ba yebite bo meka ko yeba yango eza même li solo o ya pétrole ya Algérie et utaka na Mali ba mindele lokwa toujours bazana na complice ya ko yina biso bola kaka bochaka ba j'aime po ba kata biso ngote ba mindele tout le temps bazana na système ya ko massacrer biso ya ko boma biso bakenda oreba tika pétrole wana ba rafina na Mali bango bako sa na Algérie pétrole na ndenge benda na makana Algérie un moment donné peuple Touareg wa kenda ko bunda na Libye pa ya Kadhafi tant bazo zonga Kadhafi akufi na minduki na bango balekaka na Alger a signalé na Mali que non bato mo bazolo ba baza ba Mali bali baleka bazonga na Mali ateta ndimi abi que non baza ba peuple malien bazonga tant bazonga bino mo boyebi histoire balekisa bango na conférence ba président bango na peuple ba pesa bango droit d'installation bango bali ba que no vanda ka côté kuna kaka na nord ya nani ya na sona sida Mali ba bien armé tant ba no boudé bango et ça la moubulu en même temps avant makamane ba français ba senga déjà na Mali que ba no tia base militaire na Mali ba Mali ba boya ki babi oh biso ça ne lo moto to ça n'a rien pourquoi ton dima to tia base militaire ah
ya ba français na ndenge makamwane yaki bitumbe bandi na Mali ba tiela bango bitumba. Or ba français ba mona da jugement à pétrole wana ya grave eza na Mali oyo banani barabi babendaka déjà yango wana batango batwareki bazongi na Mali balinga bazalaka na sud côté ya Algérie batwareki wana mpona bacontinue cope na bango ya pétrole wana oyo ekenda na Algérie. Donc à chaque fois soki eloko emonani mundele azo privilégié pour sopembe asakanaka na biso baafricain bapeau noir ndenge moko esalama na île de Mateba lelo oyo bakabila bafanda kuna na bachevo babiloko banini na île de Mateba. Pourquoi? Parce que bayebi pourquoi balinga île de Mateba wana eza na diamant moko il paraît que eza diamant moko ebima kuna eza bien taillé propre et puis pétrole oh Angola tshela munoko ya kabinda na pétrole à Pointe Noire eza babiloko oyo et utaka na île de Mateba source nango eza kuna mais po balingi batia mboka na kati ya mboka donc pays dans un pays po basomba île wana comme ça ba no raffiner pétrole bisika ezala pona bango. Voilà et l'autre chose se poser côté wana yango wana. Mais nous on est peuple Congo bobo sanate bandeko na ngai lisolo ya Zaïre tant balobaka Congo donc boye ba ke banda ba côté wana nyonso zwi Angola zwi Brazzaville si yeko matati na likolo na kati ya Zaïre tozana baluba tozana ba Swahili tozana bangala et puis tozana ba Congo donc Congo azo représenter Bandundu ba Zaïre na Kisasa capitale. Mais tout ça a été pour tout le likambu ya séparation ya ba capitale batna batwa comme en état fédéral les États-Unis. Non, tout ça na posa wana te. Soki mboke zalaki bien to koko tiango état fédéral problème za bino bo sali bo laxi force. Ba o ba sali ba laxi force, ba o kuna ba sali ba laxi force. Mais tout ça ini. Mais na modèle oyo tozo kende na ngona minute obo bato ba côté la biso ba loki ba côté la biso na mboka. On peut pas se séparer ba province ndenge wana parce qu'après ko za la boulou yeke. Mais bande konanga ndé mona tsemi même so tozo un peu fou. Mais en ça la réalité la vérité sur le BC belé. Et j'ai remarqué que biso to massacre ka ba frère na biso ka bongo. Ndé kona bimi aurait accompagné et brusquement comme ça bon. To comme na biso contre ndé mona tsemi. Tozo se pela biso ba bete na mutu azoka. Un physicien ya bongo mutu ayebi masolo atangi ba classe asali makamako belé. Akoko zala ba niveau moko basala ba effort na ba Kongo na mwana uto mona kisi ya Covid 19 akoko zala ba niveau mona ba manadia basanga na basala ba effort na ba docteur muyembo nyuso na ba docteur ya nani ya este mais to so betaye to tie na mabele to so sambusa ye to so regretter que na este bazo boma ba mama bazo violer ba mama et to so mona en pleine journée na Kisasa. Moi si yane mwana tse mbatie na mabele pe ba osakana na ye bazo poser ba question akoum le quoi jouer un maman ou azo pe sa vie et biso peuple congolais to so mona makambu wana to so mona ngondire moi blague moko boye alors que ça ba réalité oyo biso photo telema il faut to ganga to lobela yango parce que ça normalité et ça normalité to so le ba viola ba maman biso moko to osakana ba maman biso moko to so bo ba maman. Qu'est-ce qu'il y a à voir maman oyo ne mwana tsemi mwasi na ye wana na ne mwana tsemi na makamo ne mwana tsemi asala mana mwana mwasi wana. Qu'est-ce qu'il y a à voir? Kabila zo boma bato zo kolia bato livre lembi bazo kunda bato bazo massacrer même bato théâtre. Tozo mona yanga zo yaka ko kunda. Mayaka osali sate. Mais tout le monde n'est pas bo fingi fait olive lembi te n'est pas bo kangeli to mona ngote. Tout le monde n'est pas bo kangeli olive lembi te to bo finga e. Mais moi si amne mwana tsemi ne mutu bo vendre na se pona ko finga na lobi bien ne mwana tsemi malgré tout ba makamuna salaka moko paza kan ba délire na he mais total à côté eza positif ya ne mwana tsemi. Pourquoi biso ba congolais to soaka ba na biso ndire mo ba jouer moko boye ko beta ko boma ko bwa kisa? Pourquoi peuple congolais to me quand même ko raisonner côté ya bien entre nous. Tout le monde la bien, peuple congolais. Ne mwana tsema sali bango le côté. Résistance au bozo mona na ba Congo pour na ba ne mwana tsemiwana. Ce sont des Rwandais pour bazo tcha bordel kuna batu bakena ko tumbula ye yango so mona ba massacre zo salama. Entre parenthèses, bande konanga ya ba Congo. Bande konanga ya ba Congo mais il faut bo fungola misu. Biloko eza na est batu awela na est boye ba onke na ba Congo pesali.
coltan diamant l'or na ba manyanga na nyoso ezali na ba kota ba manyanga na ba mayombe na ba forêt wana eza bourré na ba minéraux coltan ça même na matadi so boso yebate e ba Rwandais bango baza na bato ba signalaka bango ba tia ba satellite na likolo ba lakisaka bango ke sika oyo eloko ezali et sika oyo eloko bo ezali et sika oyo eloko bo ezali ba yebi ba biloko na nyosu boye ba ke Congo nyoso so bomonika mubule ba ndokota boye ba ke ba Rwandais si ba repérer lo ndenge bomonaki na kisantu wana babu rubera bakomo kene na kisantu na kanala muto bino boyebi batu makambo ezoleka na Congo ebele me ndenge ni tozokoka ko se réveiller te basala nzambe mususu bameki koloba ba politicien mususu bameki koloba batruka ba papa Honoré Ngwanda bameki koloba bazo expliquer biso vérité nyonso eza na mesa mais comment tozokoka te même ba papa Honoré Ngwanda nzambo ko atumba tozokoka koya na sima na ete biso nyonso se focaliser to bunda pona to libérer Congo tozokoka te au moins na mona moko 20 ans finga tata 70 ans le monde à l'envers mindele basi basuka ki déjà mais pourquoi mindele baso konyo ko boma biso ba faute na biso boto sezalité boyoka nezalité hein boyoki docteur wana mauto loba chinois indien bango ba bomaka chaque année au moins plus de 1 million de personnes peuple africain na bakisi na bango ba tshela biso oya lokuta baso melisa ka biso na ba chinois mais ngana yebi ke tant biso to kola na kisasa na tozaki na ba pharmacie o ngana kangaki ba kombo biso na bosana itraza na maaba mais ba pharmacie na mi balé itraza na maaba ezaki ba dépôt pharmaceutique ya minene ya bendien eloko nyo ba tekela biso ba kiso to melaka na eske e banda ko sala ba kisi vrai na so ba be tant to banda ko kola bota sko tina lelo batango bazaka na Congo ba memelaka biso ka ba kisi mususu ko tiango na mai boye komi eteni ya tisi do mutazo bela melaka na ya bika kana ete mais tozo préféré batanengo na to benga ba mindele ba baza bien ba libanais baza bien mais ne mwana nsembi to komisi ennemi donc to bo makaka ye makambo esila hein asa na ba droit à réclamer que ça vrai ne mwana nsembi baza makambo so alo ba que ça vrai peuple congolais to ça quand même ba ime to me ko tourner cerveau na biso total makambo na bon sens bande ko na ngai total makambo na bon sens le sako ndeko Jean-Claude Botembi vraiment bande ko na ngai likamane mwana nsembi to me ko tala yazo bunda sur le terrain et puis azo ba makambo eza vrai même soka zo délirer na makambo zo mike pourquoi pas peuple congolais total likamona ye nanu pe après tout c'est un peuple congolais après tu as bunda sur le terrain possible mona awapi muto azali civil azana mindu kité ba memeli biango ba force terrestre ya ba militaire ya ba soldat ba memi ba policier ba beret rouge ba namura bango nyoso ba keka po ba kelokanga ne mwana nsembi bande ko ngai distraction muneno ba tele biso na kata kisasa wana est-ce que et ça normal kaka il a fallu de to sabwe to yo kaka na makambo ndenge zo pela boyo kaka makufi o akufite oh kisa coroner bimi oh boy mutanga linga jorom bali bazo kusena kisasa dès que comme ça bou oh arrestation ne mwana nsembi nde mwana nsembi c'est un civil azane lo mo kote wa osala po a massacrer peuple congolais do boko ke na maleme ne bolo boko no solo na boko solo na mais cause la teke bo mema armement nyoso ba masase beta ba bato kufa alors que mutanga za armé te un peuple congolais imaginez-vous si ko peuple congolais soki biso nyoso lo bito za na simande mwana nsembi mais bato ba okima parce que dans les villes comme ça mutazane na mundu kite lo mo kote bozo mema na bino ebele po boko no bundisa ne mwana nsembi. Imagine-vous que biso de ce peuple congolais doit la carte. Oh, toza la carte ça. Parce que j'ai remarqué que bande ko na biso toza la diaspora, so ozolo balikambu bayoka bien te. Bande ko na biso la diaspora, so ozolo balikambu bango bayoka ka bien te. Yo lobi O, bango bayoki yango I. O lobi B, bango bayoki yango C. Bande ko na biso diaspora. Nga za résistant combattant. Mais na sepelaka mingi ko ba résistant combattant te. Na sepelaka tout court résistant. Ya tongo. Naza résistant ya tongo. Et bana obunde la Congo nana tenga mate. Dernièrement na saki vidéo moko awa et pese moi ba polémique. Le sako liki nzazu ma vie. Ma vumbi. Vraiment
bandeko na ngai epesaki mwa polémique ebimi neti kaka ke ngai nakomi mutu ya IDPS to nalingi na soutenir Félix non nga nakoko soutenir Félix Tshisekedi te mais tozotala réalité eza sur le terrain nalobaki bien entre guillemets soki eza ya solo Félix abadokanga batu wana si ça se verrait que eza vrai c'est là où siko peuple congolais oyo baza na kisasa na ba politicien na ba collabo na ba leader na bango basangana po baza na sima Félix mais j'ai pas dit que résistance et que na sima ya Félix et nalobaki pete que diaspora nyonso et que na sima ya Félix nga naza résistant tongo na bebisa vi na nga pona makama résistance na bebisa ba makamu na nga ba faire na nga mususu pona résistance donc bandeko na biso so bozo yoka mutazo loba il faut botala ka contenu ya phrase alinga ko loba nini azalaki wapi pe idéologie idée na eza nini c'est pas que soko yoki muninga bien te olingo kole muninga likambo asalite o ayebite c'est pas bon peuple congolais toko libérer mboka nengwana te nga aza résistant ya tongo lelo so nga na koma résistant lelo ona bebisa fi na nga na makama résistance ezali pona papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba yemta kotisa nga idéologie ya résistance c'est papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba ye leader nga na landa yemta kotisa nga esprit ya kobundela Congo ya kobundela mboka ya kokoma résistant pona vérité na ye po aza le selo atikala constant propre droit banda koloba liloba na moko atikala na autoroute asaka na autoroute serein eza papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba 2 personnes te 3 personnes te aza ye moko l'unique papa Honoré Nzambo kwa Tumba papa Honoré Ngwanda ye nde mutakosanga molimo ya kobundela Congo ye mutakosanga esprit ya kozala résistant ale bokanisa te ke kutu kaka pona lelo Tshilombo banome ndenge banomaki ye alors nayebi te naza pe mutu ya Tshito Tshento te nakende kaka bamona tourne kasaka nanga nakoma mutu ya IDPS bandeko non pe nazaka likanisa kosala lingomba te ngai bamangombe ezebele ba CCDP ezali ba peuple mokonzi ezali ba pareko ezali bamangombe ezebele donc ça suffit déjà pour bamangomba wana jamais nga nakokende kosala lingomba musu pembeni ya résistance ça sert à quoi wato comme na système kaka ya auto salaka lelo to solo bake ba église ebele ba parti politique ebele c'est pas tout le monde bazana makanisa ko sala ba parti politique na tsikal na sima ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba na kolanda idéologie na ye pe na kotikala na sima na ye mais na za résistance ya tongo biso za bana mvulusi ya tongo bana fumuki mbangu ya tongo ya kipavita ya tongo toza na kata résistance mutako bimisanga na autoroute ya résistance asate alors toyaka ko solola pona ko zoba idée totala neni ni masolo zo tambola ya Congo tokozala ga teke to telemeke sika moko na balabala na coin baleka biso bakutaka biso ka wana to avancer ba idée hein lo sako ndeko Lindo Monga Ekuchu lo sako Mamadou Scram photo bimisa ba idée ya sika même moi na classe soka bani classe abandaka na maternelle garderie maternelle malamo école primaire aso matatia oyo comme na université ba doctorat bani na sali ba thèse na ye asilisi bongo biso bandeko na biso siko résistance akoto koko evoluera makanisi na biso te soko muta pesi de moko boye e memisa ngambu to mutu soka lobi likambu moko boye kaka ba yini ya Congo ba koti na sima mbala mo ekomi ba baloli yango hein ma ekomi fino to ko libérer Congo ndengo na te bandeko na ngai tozala bandeko na kisasa na Congo tozala bandeko bazali bana na ba diaspora to meka ko tourner vitesse na biso ya kotela makamu. Ça fait combien de temps bana tozala na résistance libana mboka to yaka na ba âge nini to komi na ba âge nini na tiela bino ba photo âge nga na yaka na poto hein e bandeko na ngai na tiela bino ba photo âge nga na yaka na poto bomona ka ba photo différent na ndenge toza siko bona ba mandefo ya confinement hein bandeko na ngai to c'est la ba réaliste bandeko na ngai to kotika bango basaka na biso ndengwana te et soit biso yo stozonga nenge ba yatola bazonga to lobuna na sur place sur le terrain parce que ba mboko pe to vandi ope ba mikila poto balingi biso li soute to tiko voler ba face au moni bandeko na ngai makama confinement o bozomona
ekoyinda mabe mindele o bozo mona tato ko bima na confinement ekoyinda mabe parce que mindele ba komo koma neti ka ke ba noiro photo sila na bango po ba komo koma mayele bande ko nanga to kosa na liboma te to me ko tala makamna ba sans bususu mindele ba komo ba ke noira komo la muka drogue ezo simba lisute ba drogue ba pesa ba noir ezo simba lisute bande ko nanga mindele ba komo mona to komo la muka yango mona ba komo boma biso même na ba maladie oyo ezo leka oyo ba corona ba zo bimisango po ba éliminer ba tuna mukili mais ba zo ba na bango ya liboso to ba boma et ça biso ba africain pendant que biso ozana ba jia ko swana ka entre nous ko yinana ka entre nous mindele ba zo kane la biso na yo mtozo yina ngai nanga mna zo yina yo mindele pa na bango ba zo kane na ngana yo soki to se mettre ensemble et tout ça la force et ça passe ba ndeko na ngai. Alors, ne moi na azali ndeko na biso congolais azobunda sur le terrain. Na système ya mvulu sikimbangu. Mais tozo tala ne ba bomé na misu na biso. Bazo kamate ba ke no tika na CNPP na misu na biso. Tozo tala. Hein? Tozo tala ne bazo memaye ndeko Olivier Bolia. Losako. Tozo tala ne bazo mema ne moi na bazo ke no bomaye. Ba kile na CNPP est-ce que robima bien? Ba comme on considère ba makambuke ne mwana tsemi azali boma oui adekona na ba makamu mususu mais azali boma te bona ne la parcours na ye botanga ba livre comment ne mwana tsemi azali boma te ngapo na ngai eloka apesa na sepelaka na ngote maloba ne mwana tsemi ezali kaka problème na ye aspa kabola ba province na province bazwa masolo na bango. Osomona. Donc, bande konanga ina na zoib sabino que n'esprit a bien biso to kendaka te na sima ya bato ya IDPS. Mukolo moko te bo omona nga na sima bato ya IDPS. Poto yebi be IDPS ezaka sute se kufa. Donc so na zo loba kolinga te tango yoka koba fati na munoko nanga oloba komi mutafati te. Nazalaka mutafati te. Kozalaka pe mutafati te. Na kotikala pe kozala mutafati te. Vidéo na ute ko sala, je répète ça. Na lobaki na bango batu baliaka mbongo na bango bango nyusu bazana kisasa na ba kolabona ba leader soki se verrait que ya solo akangi kamere e ba ke na sima na e ba kanga batu na ba benga na bango. Pona biso ko za bravo basali musala kote wana. Mais na lobaki te ke diaspora nyusu boya to sanga na bido to ke na sima Félix. Hein? Ube boye ba vrai résistant ube boye ba bango te. Hein? Nga naza résistant ya tongo nga vi na nge beba na makama résistance na la personne non grata na ko kita na kisasa te pona résistance donc oya yaka la babu zoba ya koloba babu zoba et ça m'a tourné na mone ba mamu suba sala ba vidéo ya koloba na ngai ba biloko ba lobaki bon naza na tina na bango te et ça ka m'a trop parce que tozo sala résistance mais to yabani te nani aza nani nga na vrai soldat ya tango ya résistance jamais na organiser Sima Félix Tshilombo. Jamais n'a aucun Félix Sima Félix Tshilombo mais ba idée tant mutasolo ba yoka ye makamni solo ba alinga lo banini c'est ça et loko to wana ngo posa yango wana ko finga ya na tina te ko lobela pende kono mabe eza na tina te ozomona mais il faut boye baka ozomona il faut boye baka ndeko ite nazolanda yo makambo zokoma nazomona nazolanda yo ngana résistant tongo ya tango o bayebi donc ko qualifier mutu malamo ga ake kota IDPS eza maming landa ide na ngai zonga la vidéo wana landa yango tala yango o comprendre donc bref makamande mona 5000 lelo oyo ezo comme on dirait moi blague quand ne bomona ba boma ba Thomas Sankara ba bobi ba Kadhafi ba bobi ba Mobutu Nembo zo mona bazo fuyaka bato ya semi ya mikemike batikala ba nationaliste rete ba nemo na semi bien ka dekona na maka mususu me ba commissaire mutaliboma batina na CNPP na faire ni est-ce que biloko tout mona sema lo bageza lukuta un peuple congolais makamuto mona sema telemina lo baga est-ce que ça lukuta to voler ba face te ba ndeko ngai congolais azo kufa na sentiment congolais azo kufa na sentiment Congolais azo kufa na kimalanda ngombe. Mais boy ba yango bien que toyaka na résistance mudale saka mutu azate.
moto pa ya kopesa mutu litaba la ta atia na nzoto azate biso nyonso to yaka na résistance poto sala po Congo ezala libéré. Alors botika so bomoni ndeko na bino azoloba ore oyoka na kusu po ko benga ndeko kotoke na net zonga boy yo mbala moko koleka na réseaux sociaux obando finga ndeko na yo obandi ko qualifier ndeko na yo bon bo libéré Congo ndeni hein bino mo kanti bina mutu ye moko azali ko telema binga na ko libéré Congo azali soki to kozali sangate hein ba ndeko nanga bo kanti bina Congo to ko libéré ngo ndengwana na bizalelo to zanango hein ba yebisi bino ke coronavirus ezoboma so ke na net na sevra bodot ba yanke ba bimili banda bazo tumba ba kamundele bazo mela babok. Alors l'obiso malade beti bino kufi bo bi mundele mtawo boma biso ba ndeko na ba congolais. Est-ce que ça normal hein bazo peksa bino bo vana banda ko bino bokela bino na libanda banganda kuzu na ba téléphone bozo lo kota la kinsweki même église ya kuzu bozo lo bana se bo koti la carte église hein bokomi kobenga no atumbaka bien boya babara lukuta ya mayele me bozo ko tonda na kuna me bazo pekisa malade za libanda bo fana banda masange aussi la te komele olekaka na ngote ko zalaka na ngoka. Voilà conception ya biso ba peuple congolais ba chinois bazo bomisa biso mais tozo mona na Chine makambo zo leka na Chine nenge chinois zo sa biso. Mais chinois dans le Congo, tina ba carrière à diamant, tina ba carrière alors. Chinois dans le Congo. Bendien batu pam na bamboka na bango bata salité bendien. Batu ko tina ko tête à la peuple congolais. Tala biso za libanda mboka to mona makambo ebele. Est-ce que ndia ko tema liboso na gang? Peuple congolais. Est-ce que ndia ko ya liboso na telema aloba? Poto yebi bango biso za libanda mboka. Bande ko na ngai. Kala, au moins il musutu yako sala vidéo, ba vidéo oko, oza calme, olingo sala vidéo na nenga calme. Lo sako papa Jean-Pierre Bomboto. Donc tozo yako sala ba vidéo, o mon oza no bien, bani ko lo ba maleme mais tant ozo lo bomona kande zo mata, okomi ko ganga. Parce que kanda ozo mona ko ke, et ko professeur azo pesa leso bana bazo yokate. Bana bazo tia ba kelele. Kande zo mata na ba réalité biso to yebi pona Congo na biso. Et au moment où ndeko no congolais mutazo bundisa yo. Ndeko no congolais mutazo ko bundisa na réseaux sociaux zo ko finga yo. Hein? Ba congolais bazali belé so to cheka net na ba France awa. Il y a beaucoup de congolais bazali na France awa. Mais ba course ba na sa wapi et pas chinois. Course ya congolais ça la kana ba magasin ba chinois. Magasin ba ndeko ba africain ba camerounais ba ivoirien ba zaïrois ba congolais au moins zo le kango. Ah ba na linga bango te. Mbangu na ndaka ba chinois ko so bilwa ko lié pa ba chinois. Hein? Ozo pesa chinois li su mbongo. Mais kaka ba chinois on na bendie ba so ba kisa mabe. Ba zo boma biso na Afrique au moins 1 million chaque année. Hein? Mais tant que ça va ne ba congolais bon tika ko sombe pa ya ba chinois. Somba te pa mundele vrai mundele ou bien ndeko na yo africain. Wap africain ko yoka yo. Hein? Wap africain ko yoka yo. Hein? Et ça mawa mingi komona ke to lingani te biso ba africain surtout ba congolais na yebi na ngate peut-être ba makamba ba vaccin oyo ba bana ngo kala ondire ba tuka biso ba tonga vaccin mabe biso ba congolais yango mitu na biso beba. J'ai l'impression en tout cas bon limbi sanga ba ndeko na ba congolais bo finga na bino ngai te mais j'ai l'impression que on dirait ba vaccin muso les gars ba congolais ba poliomyélite ba nini tout ça wana. On dirait que tu as ton amour bien pour ma bébé, c'est tout. Parce que Congolais a sous normalité. Et si tu vas raisonner, et pas à Congolais a raisonné sous bien. Congolais soit tant à Bouzoberi. Mais on soit tant à Royer pour la pouvoir comprendre qu'est-ce qui se passe dans le Congo. Il faut faire quoi dans le Congo? Hein? Bon, il y a un docteur qui est Jérôme. Jérôme a aussi la bino kisi ya Covid-19. Alors bien, c'est bien pour to bengana ba chinois, to bengana ba indien. Mais faut to s'organiser biso moko to comme capable ya kosala ba médicament na biso moko. Là to ko bengana bendien facilement na ba chinois. Mais pour l'instant to bongisi na eloko te, bo bengana chinois. Après bo vivre ndenge nini. To yebi que ba chinois ba tekela biso biloko malamu te. To yebi que ba pesa biso ba kisi ya malamu te to melaka. Bendie ba ya wana ba itraza ba mahaba kala na kisasa.
biso tokola na kisasa toyebi mais lelo bendi ora bazaka wana me bakisi batekela biso ya mabe ozobele loko musuba opeso kisi mususu e botele suba maladi mususu tie bomio mais peuple congolais bande ko ngai tozaka ko no soma biloko na babutika ba bendien tozaka ko no soma ba biloko na babutika ba chinois wapi ki bo moto na biso lolendo ya peuple Congo eza wapi lolendo ya ba africando eza wapi tolingana gate tozaka bata ba problème ya ko bude sobo moni mundele même meti même ba libanais ba yana Congo na batusu amona ngone mindele libanais za congolais aza blantin hein biso sala ba poto abo to sala ba ndibu ebele to yebi makama ndibu basala ke pa batu mwendu hein na Maroc bazo kata batu ba bisapi bo maboko bo so ba moni noir libana nini yo ba to zo propager coronavirus hein peuple Congo peuple africain boya bakake ba poso pembo ya bandibu balingana bango ba noir te il faut to zana na mutu na biso peuple congolais nyoso boza na France tango yaka na Château Rouge ko somba biloko o sombe pa ndeko na mutu mwindu pesa ndeko na mutu mwindu avantage pesa ndeko na mutu mwindu position botika kokota magasin ya ba chinois mikoloka ya utoleka ya cela 4 jours chinois zo fongola tala mulongo ya batu mwindu bazo zela bakota basoma biloko mbongo ndeke na Congo te so eke na Congo na ndenge musuba ke oboma bino lisusu mbongo bino bazo kokota magasin chinois e kozonga na Congo te direction na ngeza Shanghai Chine Hong Kong bande ko na ngai tozo comprendre loko te hein tozo comprendre loko te bande ko na ngai comprendre mécanisme ni ezoleka na monde mindele balingi biso lisusu te mindele balingi taba mandefu ne ko biso pona kokanga manandako na komo katsa mukokoli po moyen te banvu ya pembe bibi partout tina ba mandefu na komo katsa kovo parce que moi que le salon ezate coronavirus eza libanda coronavirus eza fabriqué na mindele eza loko naturel te coronavirus eza eloko ya mundele ba chimie na bango ba biloko na bango basali ba fuite bimi ezoboma batu et noir nyoso zokota na hôpital bazo lekaye bon mona na Italie bazo boya même ko simba ba noir baza malade peuple africain tola muka peuple africain po biso ba peuple Congo soki tozaki ko la muka bandaka na kanza ba Rwanda ba koya ko sisa biso na mboka na biso ta ba Rwanda ba koya ko sisa biso te na mboka na biso parce que tozaka ko la muka te toza flou chino mazolia na ya hein ba beti biso 32 ans ba beti biso 22 ans voilà to comme na biso ba mikolo to banokola to banoke na gimpo paka chino ba beti sot na ya azolia siko 22 ans azolia na ye tata na ye déjà banda kolia banda kala tina siko azolia na ya biso to mona on est blague ta ba solo borebo la de ba idée pourquoi pas to beta ba na sima ba to na so ekanomo ke monani peuple congolais to tourner ba cerveau na biso to la gate ko atangi komba fati akena sima fati nga même bandeko boyebi wana ba uteko kena kisasa ba ngomba obino boyebi ba uteko kena kisasa jamais ko tio mona ngana sima batu wana jamais même ba milliard ngoye na okena sima Félix Tshilombo jamais na kotika na position na zana wana zobundela mboka et tant que résistant na idéologie ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba mais jamais ko mona ngai na kene na sima ya bataille de personnes na sima ya ba Tshilombo na ko sani bato kutu batele maka mbula na limete wana tina lelo ba mapapa ezaka na ba fil de fer tina lelo ba ndeko na mapapa ezaka na ba fil de fer tolo ba na bino ba maka bolo ko ba video na ngai botala ba video musuto sala tana zolo ba ke ndeko yo nyangala kato Eliezer azali congolais te c'est un collabo aya na système batebele ba wana mona ngo blague bon moni ndenga zo poser moi na mona nsebi na seba question bon moni les airs to pesie kazaka to pesie chaussure malonga ayaka na vélo ba pine kutu bakanga na basinga lelo les airs comme tamna na ba valise na ba kazaka voyage na avion yo peuple congolais le vrai peuple congolais ozo tambula na makolotina lelo même pas vélo yo peuple congolais mo pa ute pa mususa ya zo régner mais yo peuple congolais tina lelo zo tambula na makolo même pas vélo ale boyo lo bananga ke ngana ke no koma mwa Tshilombo
tona kene muta IDPS bande ko na ngai boza ka pena kiloko boza ka tana mawana soni botala batuna ko banga résistant lokola nga na kena sima IDPS botala batuna ko banga wala mukilife bandela wala ba matière nyoso papa no rengwanda loba donc na mutu na ngekota te na yoke loko te bo tourner ba cerveau na bino bande ko na ngai bo tourner ba cerveau na bino ko yina neza na tina te yoko tonga ngai yoko yina ngai ngana poka na kolia fufu na ndamu na lali Congo eza ya nga kaka te eza ya yo eza ya ye eza ya wana kuna eza ya biso nyoso Congo tozo kunda Congo pona biso nyoso pona nga moko te tika ko yina ngai pona malobo na solo ba yo pe loba ya yo na biso nyoso force ya bato nyoso ko sala ke Congo na lobeza libéré koluka to comme star na réseaux sociaux to loba na réseaux sociaux po bato ba ke yo lobaka non ça sert à rien Lorine do Santo do Sako ça sert à rien bande ko ngai ya ko landa ba ninga maloba na réseaux sociaux to ko finga to ko mila ksake yonde mutoza danser Congo ya ko sikola makaka na boyoka ni kaka na lisanga mutu moko ko sikola Congo te toza la bato tozonga pe bato ne mwana tsemi azo sala pourquoi pas to développer le système na ye bande ko ngai ne mwana tsemi azo sala na sur place soka za liboma yo za liboma te pourquoi pas to développer système na ye kaka wana pourquoi pas to développer yango ali pe zo bate aza scientifique mutu atangi aza mayele donc batie ne mwana tsemi wana batie Félix wana yo Polino Félix batie ne mwana tsemi wana batie Félix wana yo Poli Félix botel insalubrité eza na mama yemu botel insalubrité eza na sana nzele za te o ba ko confiner bato eloko ko lié za te bozo confiner bato biloko nyonso mati talo na kisasa bato bazo ko vivre te biso po to tindela ba quelque chose awa ba banque za ko kangama peuple congolais to la muka peuple congolais to la muka to tika ko inana to za bandeko to la muka to tika ko inana na lisangane to ko libérer Congo to za ya ko yokana docteur oyo chimiste nani Jérôme oya uti Madagascar bazolo bazonga kisasa ya kimaka kuna aye na libanda bo sikwa alinga signé azonga kuna azongeli nini bako bomaeli sute nani andimi azonga kuna oratika na tana Madagascar mboke zana biente bozo zong sembango na kisasa aya ko ede ba congolais sécurité neza na maboka nani po Chilombo pe yete mtaza président yebete mtazo commander Chilombo te mtaza na makamu nyoso na maboko siko ye Jérôme wana wasali kisi ya Covid balongoli na Madagascar bazozong sena kisasa sécurité na yesi azu yango aza sécurisé président Madagascar auto loba ke bazo corrompre na 20 millions pokaka ba pesa ye ba trike kisi wana siko mwana wana Jérôme wana leki na biso wana Jérôme wana 33 ans zana na ba frère d'âge azozonga na Congo est-ce que sécurité ne siko ekomi bien bango nyoso ba chercher on ba liba sanga na basala quelque chose est-ce que sécurité ya mwana mobali wana komi bien bande ko basaka na santé te basaka na santé te bande ko tozolo baka pona bebe senga ko loba tolo ba makambo eza vrai total penal est-ce makambo ezaleli na nenga bien peuple congolais Congo ça ne va pas tout le monde a ba sepeli a exhiber ba danse oh Kagame Koufi on a partagé épreuve yango épreuve mais bosakana na media mundele Rubero tolobaka kufa giti ouais to bomaki na molimo mais physiquement comme ça Rubero azali Kagame bazo lakisa na ba couche na hôpital soki ndengeni na molimo to bomi Kagame mais physiquement comme ça Kagame azali azo continuer ko nier na Congo ana ba soldats ya barwande na Congo peuple congolais tala mundela sa eli biso réseaux sociaux ba ordinateur ba portable to zwa oya malamu to tika ko zwa kaka oya mabe to tika ko landa kaka oya mabe to kene na basasa bien to kene na basasa bien to kene na basasa bien peuple congolais ande ko na ngai bozo mona babiloko nyoso zoleka losako mokondi Virgile
donc bande ko ngai to meka ke to yeba elo ni biso lingi elo ni biso fallait to sala to za lisanga to za na makanisi moko to tika ko nyokola baninga na biso mususu to tika ko yina na biso batozo bunda to tika ko za contre baninga Congo za na liberté to kompe sur place te imaginez vous tozo bomana ka libanda ya mboka e bongo so to komi na Congo ba ko qualifier biso ka ndenge mona ba IDPS ba ko qualifier biso ndenge mona ba baza na mboka po mboka na to liberango te biso na biso ko yoka neza te libanda ça sert à rien ça sert à rien. Ouais, bonsoir Ndeko Virgile Matondo. Donc, tout le mec solo là, tout talaka, et pas il dit qu'il y a un avantage. Si vous se rappelez, on a la vidéo. Tu as na muto a pesa biso accès à marcher à Paris à attendre na Rosenga. Na ebisa nga abi na to continuer à robina na babala te. Il y aura un jour où on va foutre le bordel sans toi qu'on ait une autorisation. Il y a un autre comme ça là. Donc voilà, il faut changer. Mais tant que tu as bobini zonga na Rwanda, boyena banda ko permis et sili. Mindele ba yeba biso. Ba ko pesa biso ba itinéraire mo zanga tina. O eza impact te. Alors que tant ba comme on a fait musto comme ça là, ba comme banga peke bato pe, ba comme telema. Mais poto ça la action là. Nengi to sala kina makama fali, il faut to sala lisanga. Il faut to sala boyokani. Mena ko kabana bo sala ngote ha. Et puis action to sala ngo mingi na bata muziki. Mais biso moko peut-être makamu ya mboka ndenge le kana Congo to tellement ndenge wana to sala baba diviser. Au moins le peuple mo continue côté na ye. Au moins le RC kaza na ngamu na ye. Au moins la CCDP a colonel Odombo eza côté na ngo. Au moins bande ko biso pa ko baza côté na bango. Au moins ba ngomba news zaka éparpillé. Boyoka nezate. To wa elanga ni to lukani. Soki musique to yete ko tele na bata musique. Biso nyonso toute race confondue. To za na koyoka na lingande ko ndenge mi lingaka. Ko kosa na ndeko na makamute po yoza soki supérieur. Te. Bolongo na biloko wana. Bolongo na biloko na bandeko eza malamu mingi te. Yanga na bomoni bituma na biso so umela. Bazo kontinue ko massacrer biso. Le sako sacré fumu. Hein? Yanga moni bazo sakana na biso parce que toza na bolingote entre nous ba Congolais. To fabrika ka ba makambo pourquoi ka yé? Bandeko na ngai na vie ya moto, vie humaine. Moto na moto za lu pemba nzoto na ya na moto ya nzoto na ye. Même ndenge toza na résistance oyo, même ndenge to ya ba poto oyo. Bandeko na moto na moto za lu pemba na ye na moto na ya nzoto. O nga zoko ko sala yo ko sala ngote. O yo zoko ko sala ngape na ko kana ko sala ngote. O ye kuna zo sala ngana ko sala ngote. Donc moto na moto za na chance na ye, aza lu pemba na mpepele na force na ye. Yo ko ina mutu na mokili, po moni azoli alipa. O ina mutu na mokili, po moni aza mwa musunya linga katacha munoko. O yebi nga zwili yango. O yebi nga zwili yango. Bande ko na biso musu baza ba pede babo mama. Ba musu baza ba lesbienne babo mama. Ba musu be basima bangiringongi donc moi kisi na salelaka abo mama ka. Yo ko za jaloux na ye ya Texan zo toné na kisi. Yo zo la na Simon za la jaloux na ye. Hein? Ya za na iloko ne mo ba sala ka bimisaka mo quelque chose. Nek bozo mona ba congolais wo ya ngambu na ba lobike et pas la ba komika ka faut pesa ciment. Pourtant on a jeep faut pesa ciment. Et pas la biso pesa belé. Hein? Il y a beaucoup de jeunes garçons à ce temps on a jeep kala malamu ndakwa bien à ça pesa ciment. Hein? À ça pesa ciment zo bi manande ko mobali. Alors yo que nous en a jalousie mutane ngwana wa bébé si fine na makamuna e. Chance ezali individuelle. Moto na moto yana mokili même tata moko mama moko moto na moto na chance na e. Mais to tika ko yina na pona biloko mokili. To tika ko yina na pona makamba mboka. Congo so za libéré, moto nyoso ko lia ko vivre. Moto nyoso ko lia ko vivre so ki Congo za libéré. Alors to se focaliser na likamo moko biso nyoso. Bozo le bagage résistance ko za ba mukonzi moko te. Non, eza lokuta. C'est pas vrai. Résistance faut mutu ya mutu moko za likolo nango. Biso nyoso to sa na sima na ye, mboka ne ko za libéré. Congo, il faut mutu moko za na matière, moto moko ayebi,
azana mutu ya diatre ya résistance ndeto ko libérer Congo. Congo la linga so comme na contre mur ndanimi. Excusez. Congo la lingi so qui a commis contre mur ndanimi que il fallait leader moko azala. Boyoki ki sasa bazobele la papa Honoré Ngwanda Nzamoko Atumba. Azana ba carnet d'adresse. Azana mayele. Atangi ba diplôme ezali. Serveuse au sala. Bozo zela comme un paka. Mais c'est le moment où tu soutenir papa Honoré Ngwanda Nzamoko Atumba. Ayebisi bino pete que pas comme président. Mais tu soutenir yeto za na force pour te libérer Congo wana. Kaka ko kabwana. Kaka ko kabwana. Oh asala ki boye. Ya zom si boye. Résistance. Bokati ba mangombo to sala mike. Nde soko telebo ko libérer Congo. Ba misu to mona ibango ba comme ba président. Ba tu misu to mona ki bango ba kati ba sali ba comme ba président. Lelo bazak. Ba kena majoie. Ba ndeko na peuple congolais. Lelo ba résistance sou ba kena majoie. Ba misu po ba bana ko finga awa bazwa pouvoir na Congo ba pesa bango pouvoir. Mais ba tingala kaka awa na réseaux sociaux. Mawa Nzambi mawa. Yesu mawa. Besoin pouvoir. Bon, comme il a pouvoir. Mais bon, tigala en Europe. Bison na yebi ke nga bison na résistance. So les autres récupérer pouvoir. Bison sur direction qui ça. Congo. Mais ba bison sur bazui. Bazaki na résistance bazui pouvoir. Ba kena qui ça. Mais ba kena te ba tigala na poto ba misusu ba tiaka ba makele ko finga na poto. Donc, bon, kena na bino besoin na pouvoir te. Et c'est là qui montre que le pouvoir n'a mis les gens à l'oukuta. Pour ça, vous avez le pouvoir, il y a solo. Bino nyo son direction, fait ça, ça. Alors, bon, il y a tout l'ingana, tout ça, les longo, bandeko. Tout le monde n'a solo, tout libéré Congo. Ba Congolais, bandeko nangai, na lingi boye bake. Tangu nyoso bozo mona, ba bimiseli bino makama nemo na nsemi. Ba bimiseli bino makama Vital Kamerhe. Makambu ya Covid de bimi. Docteur Jérôme Abimi, boye ba geba Rwanda bazan arrière plan ba osala déjà. Peuple congolais wana il faut boza nango. Tangu nyoso bozo mona ke ba bimisi biso mama solo ne mona tsemi, ne mona tseba sa kinini. C'est des net asale le rote. Si bit pas comme ça maman, bon ne mona tsemi faut ba kangaye asali nini. Ne mona tsemi asali nini. Manuel Kanga dia, lo sako. Ne mona tsembe asali nini sacré fumu. Asali rien. Kabo eto fandi kabo mbala moko buho baka ne mona tsembe. Oh. Donc distraction bazui biso ba même biso la distraction. Lokola ba yeba biso peuple congolais to ba bololé, to landa bilanda le peuple congolais nyoso mbala moko ou. A côté de distraction. Bata ba kongo ba bandi ko lo baba na basi na bango bana basi ba luba pe ba continue ko troubler. To so comprendre rien. Ba maman baluba ba continue na réseaux sociaux ko finga. Pona nini? Maman moko ya mu Congo alobaki na réseaux sociaux. Mais ça ba distraction makamona nyosu. Ne mona tse ba sale logote et puis azali na service non armé. Comment mo tia ba char de commande ba militaire belé pour que no kanga ne mona tse bobomi na batu. Ko beta masasi ni wana en pleine capitale. Na tango mobutu bo mona ba masasi beta bongo. Ba Rwanda ba osaka na biso bo tozo mona tozo tala. Peuple congolais. Tombe ka ko raisonner. Voilà. Nazaki na minga ko loba tozo tala PR. Toke na ko chité. Makama coronavirus bande ko ngai ezo renyeti siko en Europe. Tomoni ba décision ba konzero pa balobi ke bana ba bima na banda ku le 11 mai bazo na banchik. Bande ko nanga ba révélation zo bimebele na solo na lokuta tozo mona yango ezo bima. Marlène Kabibi lo sako, ma sœur. Donc, bande konangai, et là on a dit lo banabino boye. Le 11 mai, bana ba fana bandaku. Bana ba fana bandaku parce que ba révélation zo bima, ba ko dédoubler ba professeur na bango, na ba professeur wa mystique. Et ba na série ya makambo ba ko sa mitwa bana na biso. Avant makambo zo normal, donc faut qu'on légui ça. Le 11 le 14 ans, pas pour nous ça va aventure nae. Donc ça va date moko fatidique ya mabe. Et ya ba date moko ya mabe. Le second de Jean Kaka Bongo na Marseille.
Le sago mami kitoko original. Donc le 11 mai, tous os senga vraiment bandeko na ngai. Oyo bazaba africain. Neka ba okandela biso ne ba bomaka biso. Neka bazo massacrer biso. Donc nazo senga bandeko na ngai nyoso ba africain, plus précisément surtout ba congolais à RDC Kinshasa. Bana na bino d'Europe ba kena mama nchikite. Neti oya ngai, bana oya ngai ba okene classe année prochaine. Donc bon voit bana na bandaku po diable alinga opérer ba makamu moko boya makasi. Corona na le silité, ba toazo kufana na corona. Brisque maka comme ça maman pour o ba classe fuma misale zonga na neni. Na neni bano bobomba ki liboso avant confinement. Car les mêmes bana ne comme les sous que bana ba bima avant de confinement. Oh, bande ko ngai. To za mayele quand même ko. Bobi misabana na bino te ba africain bana ba vana bandaku classe non. Oya nga ba kozonga ti année prochaine. Je m'en fous ya refuta Minerval mais ba kozonga année prochaine. Ba bidoko ba liba sala bala sarabara ba condition sexualité na kata classe na makamuni nango. Hein? Biso to kola ba na biso ba cours ya sexe na kata classe. Bango ba tata na bazo sala ba décision na kata ba classe ba pesa ba cours sexuel. Sexualité. Boni siko biso bana na biso en plus biso na culture Congo. Baka mataba na biso na ba classe baka no pesa ba cours ya sexualité e ba na ndenge nini hein so ba sala makamona ba mindele ba sala ngo ba mindele mais pas na bana na biso na ba fille na biso na ba fils na biso. Donc le 11 mai ona botika bana ba fala bandako même après un mois bana ba fala mona bandako ngawe nga bana ba okende tete année prochaine nga bana nga ba bota bana mukiliso nga bimi na binzambe tala bango yo na pesio na maboko na ye. Bana nga nyoso na bota soka bimika mkwa liboso et puis bana nga bota ngamo na zaka sur place. Donc soka ba nefre bandika ngamo na zaka hôpital na zomo na nenga bimisa mutu bana nga nyoso et puis bana nga soka bimika na simbie bona tiki na maboko nzambe. Donc ba satan wana ba diabloté wana ba 666 wana ba kozwa bana ya bango moko mindele na kombo ya kipamfita na kombo ya kimbangu na kombo ya Dieu le créateur. Bako tira ko saka na biso sub africain te photo tellement kimbango alobaki to okene libanda biso ka tokosonga na force yango yo makambo ebandi bandeko na to revete ba africain to tika lolendo non de pai to tika mumbafu pai to tika sapato chaussure chaînette pai to tele mapana makambo solo siko to pekisite batu balata mais to luka to se focaliser mingi na makambo ya Afrique parce que na milite o photo bunda na bato. Boye ba ke tozana guerre, ba ki guerre comme la guerre. Et zo ko se préparer mundele na moyindo ba ko bunda. Na zo bisa bino mundele na moyindo ba ko bunda. Ba sali tout ba zo massacrer biso na position nyonso. Donc bobo mabana na bino le 11 ba ke na ba classe wana te. Bozo mama sekité, lokola biso za ba arrogant, ba orgueilleux, ba toto sanfutaka. Bobo mabana na bino ba le 11 wana ba kende te. Y a rien qui est bon là-bas. Mindele ba sali ba plan na bango mais faut to prouver bango que kono mokili nzambe azali nzambe mpungu azali. Il faut to telemela bango même si tozali banda na bamboka na bango il faut to lekisa bango que nzambe azali le Dieu créateur nzambe mpungu nzambe kimbangu nzambe nkipavita azali. To tinda bana na ba classe te to bomba bana na bandako to bomba bana na bandako bandeko basaka na bopito problème ezali te bozo na big sabato nzambe azali ayebi ke bozo na big sa milimo bobi maboke ne misala. Oh, to tika na confinement, to tika na confinement. Bana na biso to bomba bango. To bomba bana na bandako parce que Vicalus Filde alinga sala musala ya mabe. Surtout na l'étranger. Surtout na l'étranger, balinga ba sala misala ya mabe. Donc to telema, to sala bo moko, biso nyuso ba étranger surtout continent Afrique. Il faut to mona makamuna sans mususu. Trop c'est trop. Il faut tout le monde makamuna sans sous continent Afrique. Trop c'est trop. To za capable ya nyoso to liaka na mundele to lala na mundele to tanga na mundele. Boni biso to se sentaka inférieur par rapport à mundele. Un peuple congolais. Pona ni biso to se sentaka inférieur par rapport à mundele. Mundele azalo kwa biso. Alors soko bunda bana to bunda na bango bande ko na ngai. To tika système ya infériorité nenga wana. O bani mutazo ba français bien. Ya tanga nana bisa bino ko ba français bien faut za lotanga hein lo bana mundela lo
loba lingala nengo ngana zoloba, so mundela ko loba lingala ngana zoloba. Mais c'est pareil. Bande konangai moto oya komaka lingala na papier, il faut boye baka yango be muto akomaka lingala na papier, azali zoba te, atanga. Soki otanga te oza zoba, même lingala ya pamba, okokoma yango te na papier. Ozwa biki okoma lingala, soki otanga te, okokoka kotanga yango te. Lo sako mama Clarisse Losambu, lo sako mama Fifi Kadilu, ingeta na bino, to partager. Bana babo ya bana bakende ba classe wana ba le 11 mai wana, ti ba 14 wana bakende te. Parce que mo unisata na bimisi ba griffe. Alinga massacrer biso bana. Mondela na biso to sandenge moko. Biso to betaka likofi mundela betaka likofi, tozo tanga na bango elongo. Pourquoi biso to se sentaka toza faible ya memindele? Pourquoi tu se sentaka toza sima ya mindele? Donc bandeko na ngai vraiment to meka kokanisa bien to telema pour la bitumbo tozo na ngoya makasi entre Moïno na Mundele. Congo passe tozo mona na kata Congo na Afrique ezaka pe Mundele ka wana. Chinois tande bazala bamboka na balia ka biloko nyonso. Baboko na mpese na toilette balie. Baboko na nyoka balie, mbua balie, nia u balie kaka chinois wana. Tela salite o bazana ngo. Boko siko mutu kwa chinois pe pour kaka zana poso jaune. Aya pe ko tele la biso sub africain. Hein? Chinois pa comme bête africain na kata kisasa. Hein? Hein bande ko ngai. Chinois comme bête africain na kata zanu munene en pleine journée, chinois tie zairwa mbeli. Et aza on a pas au film mana. Ah! Ba yanke basila na kisasa. Un peuple congolais. Donc ba yanke basila na kisasa. Il faut totalement peuple Congo, il faut totalement Afrique. Il faut totalement Afrique. Totalement tout ça soit face na batoyo. Ingeta maman Fifi Kadilu. Il faut totalement tout ça face na batoyo. Trop c'est trop. Toko ça la face na bateau na ko yinanate. Toko ça la face na bateau na ko bomanate. Entre nous photos na bolingo. Lo sago mayumbu kikwiti. Et ça passe na mawa. Ce qui te retient le matin, pour te bunda na batoyo, bako silisaka biso ba africain. Boye baka bande ko na ngai biso to so bundela mboka na biso Congo. Biso zali na taka suka. Ba histoire ya Bankwami Nkrumah, ba Thomas Sankara, ba Kadhafi, ba histoire wana nyonso. Bato ba yebi yango. Ezali biso ba génération ya suka. Ezali biso ba génération ya suka. Bon, imaginez que cette génération de monsieur Leki, bana na biso loni bayebi. Bon, tala ba jeune garçon belé ba komi na bango Sodome Gomorrhe na Kisasa. Ba komi na ba pede pour bazo mbongo. Hein? Ba Rwanda bazo boma biso bazo na Kisasa. Ba Rwanda bazo saka na biso ba bazo na Kisasa. Ba Rwanda bazo kanga ba bisika nyoso ba bazo vanda ya kitoko chic. Ba jeune na biso bazo na Kisasa. Peuple Congo azali na Kisasa na zongo na ngo le hotel. Hein? Peuple Congo azawa na zali na Kisasa. Barwande basankietaka te. Rubero basankietaka te. Nyarugabo basankietaka te. Babisengima na kutu to bosana bango. Massacre basali. Basali ebele. Ba Moïse Katumbi to bosana bango. Na ba massacre nyusu basali na Congo. Congolais mémoire muke ya poisson rouge. Ba komi kutu ko lela lisuke ono. Bazongisa na bango rais na bango. Congolais mémoire muke. Bande kona biso boni bakufi. Massacre na Yumbi kuna. Botala massacre samani na bandu na Yumbi. Ba sili simba tunakokata bakingo koboma. Mena militu oyo Congolais sa bosani. Lo sako Neris Dadi. Lo sako ndeko Peter Ochudi. Totele matolo bela pona Congo. Totele matolo ba pona Congo. Yumbi abauto boma butu karamingi te abauto boma bango oya zalaki kuna na Yumbi mokonzi ye ba yako tela bino gouverneur la ville ya Kinshasa nana bosani ye oya zalaki na Yumbi auto bomisa batu na Yumbi ye ba tela bino gouverneur la ville ya Kinshasa Jantini Ngobila azo tambula zana kimia Kimbuta zalaki wana bomisi Kimbuta bombami to bosani Kimbuta Andre Kimbuta to bosani ye akoma na gérant métropole. Si quoi l'on voyait,
allez Gentili Ngobila yepe azo continuer ko bomisa. Antoine Gonda a kota na Bazaïr na mabele na yete akanga mabele ya bato na Kisantu. Bazo ko gere ba biloko wana ba mbati mbati. Bazo gere ba biloko wana na ba gouverneur na Bazaïr aza sikoyo. Bazo gere ba biloko wana nyonso tu. Ko bomisa bato banga bazo ko tsaba Rwandais. Antoine Gonda bazo repérer ba mabele ba menasa ba chef coutumier ya bato po ba botola ba mabele ba Rwandais ba kota batonga. Ezo le kabiso le sozo mona yango. Hein? Tozo mona yango. Lo sako adi da kiese. Lo sako ndeko na ngai Peter Otudi. Lo sako ndeko na ngai Makala Ngunza. Ezalaka te. Lo sako ndeko na ngai Makala Ngunza. Viens mira. Eza mawa mingi kotela ba réaction ya ba Congolais. Ya ko yina na ya kabwana. Alors que tu vas ensemble pour tout ça la makasi, toi que de libérer Congo. Toi bim ça ba idée à Sika. Donc peuple congolais, total la makamuna ba sansa makamozo kenela. Ne mona tsemi ti bakangi e bongo ba yebi pourquoi bazo kangae. Bazaïr ba Rwandais bazo kota na Bazaïr rebelle. To yebi. Soko tala ngo ba mbati bazana sima. Soko tali batolokola Antoine Gonda bazana sima soko tali ba oyo mususu aza siko gouverneur comme ne kutezo kimangai o bazaki na ba milio ba Alexa ba bolumbu na ba réseaux sociaux ba ngo bazo sala accès ya ba Rwanda na kata Bazaïr mais bande ko ngai bobo sanate histoire ya Congo e banda na Bazaïr to e banda tukan Congo na peuple Congo oya kala wana otoyebi il faut bobo sana yango te que histoire ya Congo e banda na ba Congo ko uta kuna e pa masole banda na bambanza Congo donc bobo sana ngote ke e ko sala terrible parce que peuple Congo faut tellement peuple ya ba Congo il faut tellement le sako ne ko Juju Castelo donc to partager makamba Congo to tika otala ngo kaka ko bakangi wa babomi akei totiki bazui mabutu babomi akei totiki bazui wa babomi akei totiki musu bazo corrompre bango ne mona tsemi aza fute ali bomate ne mona tsemi azali bomate azana ba délire na ye na lobite kaza propre azana ba délire na ye mais azo bunda sur le terrain ne mona tsemi azali fute aza mutu azana boyebi azana kotanga c'est un physicien wa yebi masolo asali na ba poste minene koleka même mutu azo kamalelo Congo même wa uta kolongwa. Donc il y a un moment donné peuple congolais tout qui a autant la makamuloko na télévision bako ko ya même ne mona tsema za makamune ya mabe to ko telemela bango pe ka bako kana ne mona tsemite na nenga bien discussion na moni ba mama ba luba bazo sala na ba mama ya ba Congo bazo sala botika yango toza un seul peuple eza mabele na biso za mboka na biso oyo bozo sala wana bazo mema biso na ba distraction toute la réalité en face ne mona tsemi il a rien fait ba Rwandais so ba sali kamuna ba mususu ba tsemso na distraction ne mona tsemi Nicolas sali mutelo côté ceux qui abundi na Bazaïr ba Rwandais ils sont là-bas na ba Congo ceux qui ba moni ne mona tsemi abundi na Bazaïr les Rwandais ils sont là-bas il y a quelque chose qui se passe là-bas mais na kisasa ne mona tsemi sali le côté ne mona tsemi sali le côté na kisasa mais pourquoi ba koya ko kangaye et puis azali non armé minduki beti bato bakufi. C'est quoi ça? Tous vivre makamune on vivre na Congo. Hein? Et pas ils na confinement, bango ba sangisi ba soda esalisanga. C'est bizarre ba besoin na Congo. Ba sobe na confinement mais ba soda na ba keneki ba zakina population ensemble. Et tant ba comme kuna ba soda ba komi miyibi. Ba policier ba sobe na ba saga funa ba matele ya ndako ya nemo na tsemi. Et vous trouvez ça normal? Wana za mabete. Wana za mabete. Nyankero akena Rwanda ko zoba orphelin. Pa me mabango na kisasa na orphelin na ye. Wana za mabete. Olive Lembe abo makabata théâtre akundaka abo makakundaka wana za mabete. Mutakala bana Olive Lembe azate mais moi si ane mwana tsemi aza même pas na ONG. Bozuye bokangi bo vansi na mabele humiliation.
Et peuple congolais azomona ngo bien. Hein? Oyo ba Félix bazo bomisa. Oyo ba Kanambe ba bomisi. Bozomona ngo te? Hein? Totiele ma peuple congolais. Hein? Totiele ma peuple congolais. Lo sako nekonanga Marie Stella Chongo. Donc, tout le monde on dit que peuple congolais. Il y a trop des erreurs au Salaka, tout ce qu'on y a batté. Ne mon ancien militaire rien fait, Azapé libon matin, ne mon ancien. Azapé la mundu quitté. Pour que nous kangaye tout est armé, n'a pas béré rouge, ba namoura, ba policier, pour que nous retourne, bon entouré d'un bon bête, ma sas pour ma batte. Et à la fin de compte, bon, il y a bilon on y son dago et rolia. Et ça l'a gâté. N'a pas maté, n'a pas quitté boké, n'a pas ça l'a gâté. Même Moutango s'occupe, Azobuni la mboka ngoya solo, Arole Manae. Pour peuple congolais, on a ligné à éviter. Ba vaccin, on te zone di mabata kabiso, ba tchatcha ba congolais, même ça va congolais mitou. Tomela ba biloko musuna ki sasa na to yebate, et même ça biso mitou. Et pas une réalité zali, to s'occuper. Et pas une vérité zali, to yebite. C'est ça d'être peuple congolais. Et là, on te loukara to yebite, peuple congolais. 32 heures, vous soba. Bazo konye ko zuba biso. En pleine journée, ne monatsemi, bazo kamataye, bazo kangaye, bazo sokisaye, bazo ko humilier moi sinaye, alors kaza mutu ya mayele, a salipe le côté, a beti mundu kite, a beti lisasite, a zo revendiquer droit ya Congo. Oh, fumugibo ngalobaki photo bunda. Po ana zo lo baboye, bato musuba koleka basalinga suba vidéo, oh, akomi mutande monatsemi. Mais aza congolais. N'a résistant à Tongo. Jamais n'a retiré la rose à la collabo. Et jamais n'a rose à la sima ba Félix Chilombo. Ba lié belé, ba bomi c'est belé. Tout le monde a la vérité. Tout le monde a raté la montée à ma beka boy dans des conayo. Tout le monde a bitumba solo. Ba bitumba ba Simon qui mbangu ba lobelaka. Ba kipan vita. Tout le monde a bitumba solo pour la libération à Congo. Ceux qui te passent na mawa. Toko ba mikolo, tala ba mande fa pembe. Tozo kola. To yaka na poto te poto tika na poto libérer ba ndeko na ngai. To muna na solo poto libérer Congo, tant que to libérer Congo na solo te, Congo na to récupérer ngote. Ko ina na leki ko bomba na leki. Jalousie leki. Tant que to na solo te, Congo to libérer ngote. To kunda ba surtout biso ba résistant o. O to na droit ko zonga na Congo te biso ba kunda biso. À cause ya buzoberi na biso. À cause ya koyina na biso. Bambula se kei biso. Oreto bunda poto libere Congo to zonga na biso. Non. Biso to zana buzoba. Bato buzoba to beta maboko. Nemo na semba kangiye. Fu wana bozo seka. Mais nemo na semba za fute. Nemo na semba za fute. Siko soki bakeko bomaye. Kune pe bakeko tiena Lazare. Boye bisangai. Soki bakeko bomaye. Après bozwini. Hein? Après Bozuni, un de Gologolanga Freddy, le Sako. Bogozwani, ils sont pas comme massacrer Moutouloka Nemo na Tsem. Bogozelo, à mon côté, donc à chaque fois, Moutamaka Sabimi, Babomeli Binoye, Bilo Bosa comptable Fandi. Si Boyoka Rwanda Koufra Mabeleona, un peuple congolais. Est-ce que si Boyoka, Rouberwa, Moïse Katumbi, Kengwa Dondo, Rugwiza, bango si boyoka ke baboma moko bo si boyoka ke bakanga moko kota boloko peuple congolais ya kolobeze belé mais tout ça la pétant to meka kolambwa na buzoba bande konanga ba congolais Rwanda kufaka te zaka biso kaka baboma ka biso ba cinéma o caméra zo sala Lobby caméra aux Alibanda. Le saco astronaute. Lobby caméra aux Alibanda. Biso to tika kana buzoba. Ba edika pendi baraba kanga ba ba bimakate. Bande on so bazo pourrir ba vila bono makala tale belé. Siko congolais bobimi, ale comme discussion avec Kolomi balé, muso azo contre la nemo na tsami, muso azo contre la baluba, ale bokomi ko swana ba Rwanda ba tala bino na télévision ba oseka. Bon, comment on va dame ya Rwandais? J'ai à Kiker ya Rwandais. Babi bisaka babiloko la bami mike ale biso to bano bomana
bango basala biso lokwa kiker bazobeta biso lokwa kiker e Congolais azomona ngo normal bandeko nyonso baza na kisasa bagene banani baza na lumière bakoma bapede bana basi oyo bazorenie baza bagwine mpo mboka eloko mo etambulaka te yoke nosomba jipo ozwi mbongo mboka ezotambola malamu te yo osombi voiture osombi lopango ozwi mbongo wa soit osimba kisi soit okendaka kopesa ofela na yo mpo systeme mikolo ekomi opesi ofela babeti ozwi mbongo voilà peuple congolais eloko biso tolingi baérosio ezobuka bandako moto akolobela bango aza te bato bazolala libanda moto akolobela bango aza te bato bazokufa na mama ye mokisi eza te moto akolobela bango aza te salité partout kokanga bato meme basala eloko te bokotisi bango na hôpital oyo baza na coronavirus nyonso wana motete l'argent bato alingi batia na poche e nyonso wana Félix alobaka eloko te losako ici RDC la voix RDC nyonso ezoleka ba Félix balobaka eloko te mpona peuple congolais après boyene boloba na nga ke ngo nga nakomi muta Félix bona maboma na mituna bino soko comprendre te tuna bayebisa yo ezoleka na terre na biso na Congo yo ya koloba na nga nakomi kolabo nakomi muta Félix oya liboma na mutu na yo 7e génération ya famille na yo confinement ezali mais bango basala ba réunion confinement ezali bazokende kokanga nde mwana nzembe confinement ezali bazosalaka ba réunion ya coulisse bazosangisaka ba militaire après yo soko li otondo bimi olobi yo nga nakomi muta Félix liboma eza na mutu na ye elanda na 7e génération nga na la résistant ya tongo losako John Patou jamais bakomona ngai na nsima ba Félix po pouvoir ya ba Félix ezalaka te bazwa pouvoir pete Félix azalaka na pouvoir te tosi toyebisa bino boyoka na madusu nini peuple congolais boyoka na madusu nini Félix azalaka na pouvoir te nyonso tozomona eza basinema nyonso eza basinema basakanaka na biso kaka boye 22 eza yango bandeko nanga tokotelema to tokotelema te papa honore ngwanda se alobi biso tozozela nini mpo tosima mopanga tokende kobunda ore koya kokritika baninga na réseaux sociaux ore koya kofinga bandeko na réseaux sociaux tozozela nini totelema mpo tobunda na solo tozozela nini bolingi sikoyo soko osali filme na yo otie na réseaux sociaux tosongeli yo topompe yo bolingi ekoma bongo bandeko na nga oleki na réseaux sociaux lobi busoba meme diaspora na zongeli yo na réseaux sociaux na pompe yo mpo toyebani biso nyonso bandeko ya diaspora bozoloba nga résistant nga combattant mais toyebani bavina babashie na biso olobi mabe tozongeli yo na réseaux sociaux topompe yo biso nyonso mbala moko mpo soki te tokokonie na babuzoba bato mosusu bazoseka biso barwande bazoseka biso batalaka biso na biso ndenge tofinganaka ndenge toyinanaka barwande bazoseka biso bazomona biso tozala na babebe spirituel par rapport à mentalité na biso na tokoli te kongola alingi moto azoya na bafrançais moko boye ye atanga ye aza sage ye aza mayele français eza kozala mayele te kokende mpe classe eza kozala na sagesse te to eza kozala intelligence te combien de fois bakoyebisa bino boyoka na madusu nini peuple congolais bosi bomona chinois awa na poto awa ata na bamboka mosusu aya kolobela bino na monoko na bino lingala est-ce que français s'intéressaka na lingala na bino français oyo ya français ya s'intéressaka na lingala na bino un anglais ya Angleterre le vrai anglais s'intéressaka na langue na bino lingala pourquoi babimisa bainterprète bino botondaka na basystème ya infériorité ya makasi kobanga ya makasi so omoni moto azoloba lingala yaza zoba tanga te mais boza mayele te yango na tozosila bakoko na biso banaloba français bakoko na biso baloba anglais yango mundele azwa kosakana na biso okotanga na langue na ye okokota baeglise bainsecte na bango elobi okozala kaka mutu na bango
okokosa sortir te okokosala eloko moko te hein? Elisa Rose Sibu Losako Madeleine mawa mingi pona peuple congolais système ya bobangi mondele photo longola yango système ya infériorité oyo photo longola yango tozomona ala ba magasin minene chinois ya kapina zolo baki chinois asombi pe babiloko asongi na mboka na ye respect tozomona ala ba magasin mondele pena ye anglais alobi anglais asombi biloko asongi na mboka na ye yo pe soko ye imposer bango loba lingala bango bazoteka baluka interprète po bateka na lingala mais soyo comme papa Zaïrois zolenga oh ngai lingala ngai na bi français ta zolenga non lingala eza langue na biso eza munoko na biso loba na lingala même ki Congo pe ko loba même na ki Congo lingala eza langue na biso na ebisi bino soki moto akomi lettre na lingala aza zoba te atanga po zoba ya zoba lettre na lingala okokoma yango te bo vérifier makambo na zoloba na bino moto soki akomi lettre na lingala atanga lingala kokoma yango se koza zoba te po zoba ya zoba akoki kokoma na lingala te bolongo l'esprit na bino wana ya infériorité wana bolongo na l'esprit na bino ya kobanga pampamba mundele aza lokola biso totangaka na ye tosalaka na ye tolalaka na ye hôtel oyo ozokota hôtel mundele akotaka si fo babunda bobetana tobetana tolongola système ya kobanga baafricain mundele aganyaka biso na baja mike ugwengo bolobaka ya barwandais yango mpe ugwenge mundele aza nango excuse donc peuple congolais mingi ya koloba ezali mais oyo eza capital yango tozolobelela losako mvulusi linongi toto losako ndeko liso polele matondo toloba mpona mboka wana Congo tochange tic-tac tochange position na biso evandeli tochange position na biso komonela makambo tochange position komonela makambo tozwali konuna tobandi okoma mibange tala basuki nyonso komi ya pembe na komi kutu kokatisa na mokokoli naza moto alibandi te tokozonga mbula nini na mabele na biso ya Congo totika buzoba moto ayebi ke bazwa pouvoir na Congo il faut zonga na Congo mais soko otikali kaka libanda ya mboka cela veut dire que eloko eza te kuna soki Congo ezalaki ya kosikolama nde tozongi lokola tozongi te donc eloko eza te kuna donc arrêtez de faire chier baninga il faut arrêter de faire chier baninga Congo eza na liberté Congo eza na liberté le sako ndeko bravo congolais conscience tokolonga kaka donc totika ko faire chier baninga Congo ezali liberté totika ko kota na ba distraction so ba tieli bino likama ne mona tsembi bo kota distraction ba tieli bino likama ya Eliezer bo kota distraction ba tieli bino likama kamera bo kota distraction en même temps ba Rwanda bazo coopérer na Uvira kuna mvule beta ki batu ba kufi ba kunami na potopoto boyoki silo malobeli yango boyoki batu balobeli yango boyoki ba réseaux sociaux lobeli yango pendant combien de temps mais batu ba kufi belé na Uvira kuna donc to meka ko telema to mona makabu ndenge mususu to mona makabu ndenge mususu ndeko Olivier Matende ndeko Bezbezula Losako to mona makabu ndenge mususu donc vraiment bandeko na ngai koyoka maotro ezana ndeko moko alekaka mingi akotaka na ba réseaux sociaux Veri Mandoline yaya neka pona ko finga aya lepo na loba na ebite soka za congolais mais nazaka douter pena kazaka congolais parce que à chaque fois aya neka okota na ba réseaux sociaux pona ko finga kolobaka ba makambo zanga tina mais ça mama mingi parce que la makambo Congo soko za no congolais te soko intéressé yo te même pona Félix soki ozali muta Félix
mais tout d'abord aux Congolais Félix aza Congolais soka moi nazo memaka mota tumbaka ndaku il faut ko kanga ko beta e musala Félix azo sala soka za mabe faut ko telemele ko beta e c'est pas que so ba beti Félix ibino boyemba ngo finga boza pa na poto mais bozonga kuna boza na pouvoir boza na poto mais bozonga na kisasa parce que boza na pouvoir bino botikeli kaka to bunda na réseaux sociaux bonenge nini réseaux sociaux to zo bunda eza résistance bozonga na kisasa bandeko na ngai Félix akobeta maka kaka tanke mboka ane za occupé Félix tokobeta ka ye kaka ozomona tokobeta ka ye kaka ingeta ndeko Olivier na yoki matea na yo aza infiltré Veri Mandoline tanke Congo kozala occupé tokobeta Félix tina suka y compris na bato na bango ngai peuple congolais nakobeta Fayulu nakobeta Katumbi bon Katumbi kutu déjà nalongolaka ye parce que yaza Rwandais aza pe ndenge modo Katumbi Kamere Kanachien mandefu ya Rais Jeannette Zoé Babisengimana Barubero bango nyonso bala bapaya bango tokobeta bango ti na suka mais batonga nazo ba kobeta il faut to lobela bango ezali ba Fayulu ezali ba Jean-Pierre Bemba ezali ba Muzitu ezali ba Félix Chilombo Muzitu de là comme opposant asala miracle ni pour Muzitu comme opposant azala wana bomisa pe alia bambongo atonga siko Muzitu comme opposant comme na ndenge nini ba Francis Kalombo kutu koloba te po bango kutu kolobela bango te po Francis Kalombo déjà gueule na wana eza ba Rwandais yango azaka na sima Moïse Katumbi bon Olivier Kamitato azaka mwana Kamitato te aza femme bâtard ayaka na libala ana na zemi toyebi yango biso nyonso do yekutu donc aza mupanzi azaka mwana Olivier Kamitato te aza mwana Cléophas te alors les regrets bandeko na ngai eza sous tangu te akovanda tokanga minoko soki vérité ezali tolo ba vérité mais toluka stratégie ya kokende kobunda meme na mboka nga azoyebisa bino même soki ozonga na Congo tokende kobunda il faut tosala tout toluka stratégie tosi tokomba mibande tozokola donc totelema na position mosusu donc ingeta makambo koloba eza ebele so na konya koloba na kotika te tokonya kolobela makambo ya Congo konya kokonscientiser peuple bien que bayoka otoloba excuse bandeko mosusu bazali bazelaka soki papa Honoré Ngwanda ayeka kosala video ba bandeko babimi na nsima mpo bakritike papa Honoré Ngwanda na minute azoloba te mais bino bolobaka siti papa Honoré Ngwanda na minute azoloba te kasi bino bobima boloba te mais soki aleki kaka lobi ba maître ya mathématicien ba messieurs baza na ba droits ya kokorriger ale babimi baye kokorriger mais boyebaka tata wana asali ebele et puis azosala ebele donc ntango biso tozotika ya bunda na ndenge na ye boyebaka ke ye azokende sikoyo biso tozotikala na position nini un peuple congolais bapapa Honoré Ngwanda avec oyo ayebi oyo aza nango alobeli biso azolakisa biso tolingi kotosa te tolingi kolanda te mais soki ye aleki biso tokotikala na nini tozwa mayele pa bakolo pa bampaka résistance ezala jeune na biso te tikala neti ya libela on dirait religion il faut totelema tochanger ba stratégie tokende liboso mpona kolibere Congo wana ngai nazoyebisa bino naza résistant ya ntongo nakota na résistance banda 2006 natali na Jeune Afrique ya 2001 tangu papa Honoré Ngwanda azolobaka mwana naza mwana na biso te na Jeune Afrique na 2001 na 2006 nga nakoti résistance na s'engager ti lelo alokoya koloba na ngai te soki Chilombo ali atonde alinga sala soki busoba nini wakoloba na ngai ko naza mutu ya Chilombo ou bien nakomi kolabo ça va pas non donc toza na kata résistance mais to changer peu ba stratégie ya résistance tala ba ya to la pe bazonga na bamboka na bango vérité za moko
bayatola pe bazonga na bamboka na bango. Donc to meka ko sala eloko moko ezaka to longola ta soni na miso mokili. Po to bima peuple moko ya bazoba, je peux pas imaginer. Kaka ba Congolais. Congolais azana ba mort. Congolais bazo boma bazo violer. Mais Congolais fallait ko tia musique na libanda mboka. Congolais azo bunana Congolais pour la musique wana. Ah! Oh peuple marque nino. Oh peuple ya ndenge nini oyo. Bazoboma na mboka na yo musala ezalite nzele ezalite kolie ezalite. Mais fallait ko beta musique na libanda to bani ko boma na entre nous. Et coronavirus pe bomi lizu na kata sala ngo. Peuple ya ndenge nini oyo. Yo peuple congolais doit maele te. Hein? O préfère soit na moninga pour la buzoba. Lo sako nekonanga ya nikilinga. Tozolo bela makamu ya Congo. Tozolo bela ne Congo. Parce qu'il faut tolo bela Congo. Tolo bela peka kate mais faut to telema pona bitumba ya Congo. Problème oyo uto le gande mwana tsemi il faut to telemela ngo. Mwana tsemi azana ba délire na ye. Mais oyo azo bunda oyo azo sala eza ebele. Tozana motema malamu. Yako ndima soki nationaliste moka bimi azo bunda sur place. To crucifier les sous te biso mo ba congolais. Peuple ya ba Congo botelema. Botelema parce que ba Rwandais ba envahir ba Congo. Antoine Gonda c'est pas un vrai mutu ya ba Congo. Il faut to telema. Ba gouverneur na bino baza kuna ba mbandu banani tout ça là baza corrompu. Oya les gars qui ont ba bomaki parce que alobaki non na ba Rwandais. Ba soda Mobutu atangisa Mobutu forma bozali wapi oboko kobeta masasi te na kata kisasa wana. Botala makama confinement nzala oyo komi na kata kisasa. Lo sako Fernand Ferro. To telema to bunda parce que to bundi te ba osisa biso na poto loko ezali sute coronavirus reverse makamu nyonso na poto mindele makamu eza kobeba coronavirus reverse makamu nyonso. Donc biso peuple Congo to lala te to zonga na mabele na biso to zonga na mabele na biso to tika tereka te pa ba Taliban to tika tereka ke pa ba Taliban te. Parce que les talibans sont corrompus. Les talibans sont corrompus. Le sac de Ronadia. Donc, tout ce qui est les talibans qui sont de Ronangaï, tout ce qui est les poto de la Congo, ne mon tsemi, ceux qui va mettre au salaire, en tout cas, peuple congolais, il faut tout le peuple là-bas Congo, il faut tout siler dans la bateau. Parce que puissance ya Congo et outa na mbanza Congo. Puissance ya mabele wana et outa na mbanza Congo. Soki ba meki ko simba Congo, peuple Congo tellement. Ne mwana tsembe azali liboma te. Azana certaines vérités bimisaka esala bango bien te. Bien kazana ba délire na ye. Donc, tout se focaliser tous ensemble. Tout tika kotalaka ne mwana tsembe ye moko abundaka. Le sac de Roïs Nord Mamba. Donc, bande konangai, minga kolo bezali, mais, toko zonga poto solo la lisusu makamu msou etikali. Vraiment, kimi na ba bota na bino. Tozo continuer confinement. Boti na bana na bino ba classe télé 11 mai. Bana bazonga classe télé 11 mai. Vicarius Fildei, diabulu a telemi. Kotina mwana na classe télé 11 mai. Mindele bazon kane na biso mabe balobi to komi kolamuka. Peuple congolais mindele ba komi ko kane na biso balobi to komi ko lamuka. Il faut ba suki sa biso. Donc, il faut vraiment to telema. Oui, ndekonanga ba Jean-Marie Sanda c'est des collabos. Toyebi, ba Chibala c'est des collabos. Ba Sami Badi Banga c'est des collabos. Félix Yemo Mukonza ba collabos. Donc, il faut to telema la bateau yo, ba na ba ke ne classe. Total la température na mango ezala ndenge nini parce que
diable abimisi ba fourmi na libanda na kati ya confinement tozo yeba te eloko ni ezoleka donc ingeta congolais vraiment na sepeli mingi ba Jean-Marc Kabundu wala bango nyonso baza ba collabo ndeko na ngai Ferdinand toyebi bango déjà nyonso na ba posture na bango baza nango etikali siko biso to suila bango décision ya suka na ba Félix bango nyonso donc voilà le bayangwana so na continuer bande comme kilo to partager moi boyebi o ya muko na zana on a partagé lelo to me rappelle ko kabola na baninga po to linga mituna biso sala pona koyeba nini to ko sala pona ko libérer Congo ingeta na mabota nyonso o baza maladie guérison totale na maboko nzambe o baza na baboloko po basaki mabe batekaki mwa drogue mwa poussière mwa makasa nzamba sunga bango so miti fone sili na boloko bazonga la sute o pe baza en bonne santé toto na nzambe toto sa confinement to fana na bandaku mundele na butu chaque butu azo fungula mu PPO ya corona azo pompa libanda tangu yo zo bima gante o protéger zolo te ozo respirer na munoko na zolo corona ezo kota donc liwezo landa biso boka ntateke corona il faut zaga na hôpital po ezoayo même na libanda bazo pompa ngo butu nyonso donc bozo ba soin mabota na bino bandeko pe batiki biso na ba famille na bango tozo partager pas wana to yebi to kolela ba bibembe na biso so i confirmer sili to ngona kotala bisika ba tie bango to ngona kolela bibembe na mabota wana mais pour l'instant tozo ba soin na biso tozo la très mayele parce que mundela zo se place na étranger te yango na photo bunda pour la libération ya Congo tozo na mabele na biso munzamba pesa biso nyonso oreto fanda ka ana bamboko to sali mundela lingine biso lisute to kufela malili te to kufela mituka te to kufela courant te maite il faut to zonga to ko bongsa e pa ina biso pendant que biso to kangami a mundela zo do yibe pa na biso azo ya ngo awa et en même temps zo boma biso donc ingeta peuple congolais poko malamu na mabota na bino vraiment na sepeli bandeko nyonso bakotaki en tout cas na sepeli makasi na sepeli vraiment mingi to soutenir bandeko bazobunda na molimo physiquement to soutenir isu na mabondeli papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba na oya zo sala parce que lelo songa na za résistant na koma yango molimo wana mutalati nga obundela mboka ezali papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba ye mutakoti singai molimo ya kobundela Congo yango na kozalaka toujours reconnaissant sima ya papa Honoré Ngwanda parce que sa ye na ngana ye bateke mboka wana bazoboma sa ye na ngana ye bateke mboka na bazokabola ngo sa ye na ngana ye bateke ba Rwanda bakoteli biso donc ingeta na mabota nyonso merci vraiment pour kamalamu na bino nyonso ingeta partager ça ciao ciao ciao